Bonsoir, bonsoir, bonsoir à tous. Lelo te ko solola masolo na biso ya mboka ndenge to mesana ko solola to na deux sujets ko développer ensemble na bino. Ya liboso to ko banda mwa lombango vite fait to ko solola masolo ya IDPS. Bino moko bolandi na etando ike na ba chaîne nyonso tout na ba réseaux sociaux que Jean-Marc Kaboum ba radier ye ba virer ye na IDPS. Bali ko sentir yete ba faute ebele to ko solo lango à tout à l'heure. Te ko solo la sous sujet ya Martin Fayulu na kati ya Équateur na Mongala. Ayosa ba tourner kuna absence à Mozito et pesi Mobulu et pesi désordre ko sakanate oh la divorce consommé libala et koufi entre Martin Fayulu na Mozito tokolo solo la yango lisusu tout à l'heure pona kokende mbangu to banda mbangu na IDPS tozana mwangonga moke ya kosolo na bino 15 minutes d'actualité politique ne to mesala kosolo na bino to bandina no mwango vite fait na masolo ya IDPS bino moko bolandi boyoki botali na betando bike makamu tout elekelaki na Jean-Marc Kaboum ko banda abanda ko azwa pouvoir na ye ba pesa e poso na papa Etienne Tshisekedi ti na ngonga ya lelo yo Jean-Marc Kaboum azalaka moto ya IDPS ya vrai mais zalaki penza na logique te ya kumbela masolo ya parti ya IDPS azalaki combattant moko très sauvage si c'est-à-dire ko lobata bongo na kati ya politique ko loba bongo te mais te donner ce kaka potoloba po ba tangira ba motif ebele na kati ya IDPS wana donc moya kolobela ngo ezalaki te parce que ndano kumbela basolo azalaki mokonzi oyo batikaki na défunt Etienne Tshisekedi donc fallait kaka ta ba faute ezalaki fallait kaka kozela ti na suka ko congrès ko salama ba congrès pe bazu chance ko sala congrès te mais bomoni kaka Jean-Marc tellement zaga komata ya masolo mutaba trouble mutaba désordre baza ko bomba buzoba na ye na IDPS baza ko cacher ba buzoba na ye et voilà na suka bosoto na ye bimi bosoto Jean-Marc bimi na polele bino moko bomoni yango yo mokonzi monene boye oza ko tema na balabala okomi kasongo nani Jean-Marc Kaboum aza homme politique te tala lelo yo bafotango tala lelo yo tosuki wapi Jean-Marc Kaboum IDPS voilà lelo baradie ye bakangi na ba motif ebele aboyi na ko se présenter déjà na commission de discipline aboyi ko se présenter alobi ya kokumbela kaka masolo tant que président de la président à parti ya IDPS babisi e faut ala tindele carton invitation il faut monana soko monani te okozala na problème na commission discipline oya bango ya parti ya IDPS aboyi ko répondre ba problème sous ce bandai ko bota wana après bon vous le savez bakangi na ba scoquerie ayibi mbongo ya bakarte mbongo ya bakarte ba motif bakangi ye po balongo ba radier na kati ya IDPS ba mbongo ya bakarte oyo ba membre ya IDPS bakotisaka po parti et tombama parti et avancé ye ba mbongo wana ni surtout oyo bakarte balobaki bakusala pona ba membre ya IDPS bakarte biométrique mbongo wana ni surtout kenda na poche ya Jean-Marc babomba Jean-Marc kobengana ba combattant babomba Jean-Marc kosala ba trouble babomba Jean-Marc kosala crime ya kosakana koboya mutu nyonso tu na kata Congo wana babomba kaka et le jour J Jean-Marc a continué rébellion et moko. Vous savez, un premier vice-président de l'Assemblée nationale, Motandeng wana kusaba des autres ndenge wana. IDPS ça yiko sentir yete, ba virer ba longoli. Donc Jean-Marc
aza susute na parti ya Etienne Tshisekedi mota aza kokumbela lelo masolo wana c'est monsieur Kabuya Augustin Kabuya yem ta komi kokumbela donc numéro 1 na bango ya ye wana déjà na ngonga o tozolo bao Augustin Kabuya mta simbi masolo lelo to solo lika masolo ya IDPS yango wana pour 5 minutes pour 15 minutes. Donc voilà, jamais Gaza suscité, jamais accueilli. Donc l'excision de Kaboum est une délivrance pour les partis. Et Belé va se faire la Kende. On a supporter, on a cocaïne suscité, on a déranger. Kolonganaye et Utiloin. Parce que Belé va dire que suscité, il fallait que Alunga et Naibonga wana. Et voilà, tala moto. Oh, le Tambo ko senga ta pardon na population na ba homme politique ni surtout makambo sala ki. Oh, amenasa ki ba garde républicain Chilombo. Ko senga ta pardon excuse ya ndingo wana kaka. Pardon bolimbisa ngai ya kokwa kuluba ta phrase ndingo wana ti. Voilà, qui tête dure, qui danger. Parce que azalaki entouré na ba combattant na ye, ba tunaye amonera ke okumbela masolo tina suka. Voilà lelo aza soutien. Aza soutien la poste wana. Donc il faut que ça na moi logique na masolo politique Jean-Marc Kaboum. Ko tambola na ba logique. Il faut ça vraiment na ba norme, ba masolo ya kitoko ya kosolola pona masolo ya mboka. Toujours rando bozo na kata pouvoir rando. Hein? Bozo na kata masolo toujours provocation. Parti wa ya IDPS atika kama boite papa wana Etienne. Lelo bino botika la ba jeune botika la kata parti wana parti koma so ya ndenge nini mutula mutazo ya masolo ya ndenge na ye et voilà tala mokonzi monene ya parti président ya parti tala ba motif bakangi ya wa ebele ya kosangana te. Totanga nanu moi discours ma lecture oyo ba motif o bakangeli ye Jean-Marc Kaboum l'escroquerie dans les ventes des cartes, violence physique sur les combattants, refus de répondre aux invitations de la commission de discipline, manque de dignité dans ses fonctions et l'agression répétée contre les éléments de la garde républicaine. Voilà oyo ba motif oyo ba kandi Jean-Marc na parti na bango ba koka su supporter ite fallait ga ba virer alongoli aza c'est fini na IDPS na Assemblée nationale c'est fini pour lui tala moto nyama kozanga mayele makambo ya politique ayebaki na yete zaka ba combattant misu maka chance loko pamba motazu masolo akumbeli masolo lelo yo nasi mbetu azokolala boye akomi ko regete nini etindaki ngai tala ba poste ndenge wana moto vraiment bebisonga ndenge oyo kozanga patience entourage à mabe oui mimi Jean-Marc Kaboum. Voilà masolo to eko solo la pour IDPS yango wana Jean-Marc Kaboum aza soutien monsieur Augustin Kabuya muta komi numéro 1 à parti wana azo kumbela masolo oyo a organiser yo surtout pour la partie na bango ya IDPS. Voilà autre ko lo pour na IDPS ya mwana to ke no mbangu vite fait pour na Martin Fayulu. Les divorces consommés entre Martin Fayulu et Mozito Fumumpa ni ne komeli bango ya Martin akota mongala kote wana osa ba tourner collègue na ye aza susti moninga na ye oyo bakumbela na elongo Mozito aza lisusu te toloba nini bino moko bosali ba analyse bino moko bolobi de na bakwenyo surtout ya Congo tokoloba nini paswa bipai tout bazalaka bango de
ba meeting nyonso tout bazala kaka bango de mais lelo komi moto na moto epai na epai baboyi koloba sekele baboyi kobimisa mabe oyo eza kati wana deja mabe oyo eza kati mabe se salami entre Mozito et Fayulu balingi nanu koloba te mais moment oyo ya kobongisa lelo oyo soki bino boza susu te mais tokotika na opposition nini na Congo opposition nini tokotika nango na Congo Moïse Katumbi akenda na ye pa Chilombo Bemba akenda na ye pa Chilombo Félix baparti tout ekenda na bango pa ya Chilombo FFC là ba Congolais ba kontaka bango susu te parce que basali 18 ans bon on a 18 ans bazonga susu tozonga susu na pasi oto uti nango na 18 ans poto kamata susu FFC azwa masolo na 2023 toko accepter yango te mais siko bino mibale bokomi na séparation ndenge na division ekoti la aide ekoti tokotikala na banani donc Chilombo tikali na ye président ya ville soki bino bokabwani lelo yo Martin Fayulu na Mozito ebe Chilombo tikali azwi ebongo ya libela ya vie terminé opposition zati tolobani hein FFC nani yango kolinga na Congo wana FFC alobi boye baye ezaka bato oyo kokorompe apesi bambongo baparti bato aye bapepe baye oyo apesaki bambongo wana bayoki meeting na bango nana FFC oconvoque congolais nini nango na kata Congo wana lelo atikeli biso mobulu na lese FFC wana atikeli biso mobulu batikeli biso désordre na kata Congo même Chilombo azokunda na wana mais banani batikeli biso guerre oyo si bango mzaye bakambo batia grand potopoto malere bayele biso na kata mboka wana tina lelo yo Congo ezobonga sute likola makambo oyo lese wana tout est paralysé tokosuka wapi lelo yo ya Martin na kata mongala kuna na Équateur azosolola ye moko na population na peuple na ye moninga na ye bakumbelaka masolo azali susu te bobongisa ya Martin opposition ezala mwa force moko boye peuple totikalaka na nzela moko oyo tozokende maponomi tozwa président pacifique soki bango kotisa barendo lokola Jean-Marc Kabum mabe te mabe il faut koyokana po Congo ekende mwa liboso opposition il faut ezala toujours opposition il faut ezala soki boza opposition eza te toloba nini l'armée abeta coup d'état encore mpe masolo yango ekomi mikolo oyo ekomi nango partout l'armée abeta coup d'état toloba kaka ndenge wana kobeta coup d'état et puis po bino nyonso sikoyo bokende kaka na opposition mbala moko po pouvoir ezonga na civil parce que prise ya suka yango wana soki bino bokabwani kaka na opposition kufi soki bino boza lisusu te ya Martin na Mozito séparation et c'est que tokozela eloko mosusu kosalama na Congo soki eza mpe cop na bino toyebi te si vous n'êtes pas là, si vous n'êtes pas ensemble, et c'est la mort. Opposition fait ça. Opposition au Kabanaté, opposition à Mboka, surtout opposition à et puis opposition fait ça, une force, il faut qu'on s'engana. Vous avez un mot côté, il y a Martin Fayulu. Moi aussi, tu peux que vous ayez un mot côté. Donc, il faut qu'on s'engana, pour que vous ayez la force, pour que tombe là, pour que vous ayez la population au Kabino. Tobo y séparation. Mboka se kufi bilongo bozo mona ngo mboka se kufi tozuru kwa moto ya ko tombola Congo moto ya ko bungisa na biso Congo tozo senga na bino en tout cas boza na boyokani po Congo na biso etambola malamu soki boyokani zate ebuzaka ka pasi mingi na mboka na biso ya Martin on azo solola aya Martin on azo solola kote wana ye moko Mozito leo azosoki wapi toyebi te donc avec koluka barelation nini eropa awa donc toyebi te soki nini eza na kati na bango on ne sait pas voilà bino moko nati kosola mwa information moko avant-hier na kati ya l'est kuna un victoire de retour aza kopilone fort sikoyo opposition eza te
tokotika na banani au peuple pas lingi na ye Tshilombo te. Hein? Peuple lingi Félix te. Alors bino pe na kata opposition bozana mobulu. Alors pas pesa pouvoir na militaire. Hein? So bolingo pesa pouvoir na militaire civil aux sous. Hein? Population kotika pouvoir na civil na akosenga na militaire kotika na pouvoir libela. Parce que bapesi bino pouvoir bozaka na pouvoir bolingi ko garder pouvoir wana te. Bolingi ko pongisa mboka te kaka koyiba. Et maintenant monde les ont bougé kaka Afrique ils ont bougé na ba coup d'état. Un coup d'état bon to lobani sur opposition ça te. Hein? Sur opposition ezate to kolobani parce que tous la coup d'état. Ba ku kwata na président de la République ba ku kwata. Ok. Après, je vais faire boloko. Parce que l'opposition, c'est la moitié. Je vais faire soldats militaires partout en Afrique. Hein? Donc, voilà, monsieur Tshilombo, monsieur Félix, il faut que ça me biso. Social, les Congolais, il faut que ça. Les Congolais, il faut que ça. Hein? Pour tout le bien. Voilà, merci. Toko solo la poko lelo makambo ya mboka yango wana. To inspiraki yango actualité za ko dominer yango yo. Voilà, merci tout le monde na bino mbala sima. Ciao ciao.